Tata mokolo ozwi bilamba na yo na bana no bokei mpa na bino na kauka. Il peut pas faire ça. Akufeli mwasi na yo. Yaya honore mwasi na yo ko. Si te plaît ozokanga. Lupango ah, baba eza monene makala eza nango te on va menacer qui? Bato balala mpe libanda te. Et puis bato yango baolela ezaka bana quartier nini bakozala balela. Est-ce que odelocaliser na bana quartier obimisi ebemba mwasi no mopaya. Soki akufi nous sommes des humains. Place ye akufi place esprit na erodaka wana. Pendant 40 jours esprit ezalaka wana. Esprit ya mamicho eza place eza na nini na kauka. So tu vois que so balamusa mamicho babisi ke tongo na kauka nga accepter. Peut-être nga ba non non, olingaka belle famille ndeni. Oyo ozwi ko déplacer matango osali faux. Ne croyez pas que peut-être bato bayokanisa bato soki eza bato ya bamatu vi nde baya basengi ba déplacer yango wana. Yaya, ntango madame abelaki tozalaki wapi? Maloba na nga eza debit boyoka bakwaka. Parce que la famille ya mamicho bakolinga oke famille ya Alain te. Qu'on se le dise ouvertement pour déjà basali ba dispute. Bakolinga oke kuna te pourquoi déplacer kuna parce que biso totikala awa tolela ndeko na biso na ndako ya novanda basani na ye banzungu ne biloko nyonso. Mutu lelo mama na biso atiki biso na makala na même maison. Nous sommes des Bantous. Et puis na bengi Alain na biso na zui de la foi tozwi adundi matabi de la foi. Yo zui ye na bi oui. Ah! Nabi oui tozoya na ye. J'ai compris avec un espoir pas sepelaki. Toye tobondeli na ndako, tokoti na chambre de la face à prière. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopesa bino message lelo pona ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo esilaka te. Mais mingi mingi naza na besoin ya ba oyo batambola partout, oyo baluka ba délivrance, oyo bamata kutu ba avion pona koluka ba délivrance esimba te. Naza na besoin na bino boya po bobika po ete ngonga na bino ekoki. Awa babenga yango terminus. Awa nde ezali esika ba démon nyonso tu basukaka. Moto moko nana ya awa te azwa délivrance ya bika te, nano esalama te. Bango nyonso tu babika. Avant kutu boya bofukama, bosenga Saint-Esprit alakisa bino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya ye te, akorépondre bino tout de suite. Bokota na YouTube, bobeta Papa Moïse Prophète TV. Bokomona ba témoignage ya bato ebele oyo babika déjà, oyo basala. Nakumisi Nzambe ya Hosanna, nakumisi Nzambe ya Papa Moïse po abikisi nga na malade estomac. Nabandaki kosouffrir mingi na estomac, ezalaki soki ekangi nga nazolala te, ezosala pasi ntina mokongo, moto ezobima ngai, kolia madesu pasi, babiloko mosusu kolia yango très difficile. Depuis Papa Moïse abondela mpo na ngai, nazwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asaleli ngai ya minene, abikisi nga na estomac. Namelaka lisu pantomètre te, nabwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzambe apambola Papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazalaki moto ba rejet. Un peu partout là, okozwa contrat, ozwi mosala, après quelque temps, kaka boye, mokolo compagnie ayini yo, kaka boye, sans raison valable. Naye okutana na prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça ba aventure te. Aza vraiment mosali ya Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ba masques ya ba rejet. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé nyonso. Nzambe a fungola ba porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ezoyoka te. Ba docteur bayebisanga ekokoyoka te. Bakei na ba deux rendez-vous na hôpital ya minene, bayebisanga ekoyoka te, moyen mpe basala opération mpe eza te. En tout cas, navandi ti lelo nayokaka na ngai te na litoyi na nga gauche. Mwana na yo kombo na ye nani? Nayoki olobi mwana na nga kombo, mwana na ngai ya liboso kombo na ye nani? Marcel. Nazoyoka, nakangi ka litoyi oyo oyokaka, nazoyoka na oyo banda koyoka te. Ça veut dire que nayoki Nzambe na ngai. Oh, napusi kutu telefone mosika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tu na moto. Filho para nos salvar. Salvador, Salvador, entregaste o teu filho para nos salvar. Ah, Pai, me ajuda. Pai, me ajuda. Na minha vida só sofrimento. Vem me socorrer. Fortalece o meu Deus, fortalece o meu Senhor na minha vida. Tô perdida. Tuas maravilhas. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses. Mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Voilà, merci na bino bokolanda biso à travers euh, ba différentes chaînes na biso, bokolanda biso na Super Promo euh, 243, bokolanda biso na Toyoka na télévision. En tout cas, toza wana présent mpona kopartage na bino ba news na biso, ba information na biso. Nazanga mon côté, je suis avec mon confrère Yves Ipan nde toza na ye par rapport ya eh, makambo oyo ekolmeli baartiste et comédien, mwasi artiste et comédien na biso moko tolingaka na nkombo ya papa Alain Mabana, donc a perdre être cher na ye, mwasi na ye, madame na ye, mwasi na ye, donc la femme légitime, mama Micho. Voilà, donc euh, raison pour laquelle toza na Yves Ipana, invité du jour na biso, pour que tosola yango, parce que ndenge balobaka, tolela na baye baza kolela. Yves Ipana. Voilà, merci Segon, merci na bandeko nyonso bolandaka biso. En tout cas, triste nouvelle oyo epesi pasi makasi. Tomoni baartiste comment baza mobilisé ya kolela oyo azali bongo mwasi ya papa na biso Alain Mabana. En tout cas, tozalaki wana na morgue, toketi na parcelle oyo epai wapi bandeko bazovanda. Et voilà, lelo tozwi témoin oculaire ya likambo oyo mpe JP Masamba nde azalaki na HJ epai wapi mama atikaki biso, et puis torelate bahistoire mosusu oyo ezalaki un peu caché. Voilà, bandeko baotala biso bacomprendre, donc tolela na baoyo bazolela. C'est Voilà. un peu ça. Merci Yves Ipan. Toza na invité na biso le président JP Massamba, le président de la fondation Tokanisa, pour que apesa biso mwa ba détail moke et puis tosola par rapport à la situation oyo ekomeli papa na biso Alain Mabana. Président JP, bonjour. Bonjour Segon, bonjour Yves. Bonjour. Voilà. Bonne santé. Nga aza bien, Nzambe azobatela likambo na mutu te, même na diabolo. Naza bien. Voilà, triste nouvelle oyo touti ko perdre maman Micho. Madame ya papa na biso artiste Alain Mabana, tango oyoki yango nouvelle wana, par rapport ya nouvelle ozwaki yango ndenge nini mpe ekomelaki yo na ngonga nini? Oui, ça fait trop mal, moni nga beloko moko mutu mosusu ozala oyebi no ye te, oyoki akufi, ozala na ba hm mawa akufi, eh. Mais moto omona, moto bosolola, moto bobengana, moto boloba, olia mpe loboko na ye, ovanda mpe pa na ye na ndako, oyo otala mobali na ye, ça fait trop trop mal. J'ai connu notre dame, mama na biso Micho, nayebaka ye. Na bokasi nde azalaki nzoto makasi na kobela na ye et puis na kotika biso. Donc esengo ezalaka ya pasi. Toza na stress vraiment. Nous sommes touchés. Voilà. Tolingi toyeba nano d'abord epai na yo président JP Massamba qui était Micho na part na yo nano d'abord pour opesa biso mwa explication claire to comprendre. Bon, Micho ayaki mwasi na biso ya bomwana. Quand je dis mwasi, ezalaki mwasi ya papa Alain, Alain Mabana. Mwasi na bomwana, batangi na ba IEC, bapasse ba bon moment oyo baka chéri ne mpena bomwana. Mwasi ne mpena bomwana bazalaki na ye, batangi, babalani, baboti bana na bango. Lelo oyo Nzambe a décidé akende, ali mama aboteli biso bana. Donc quand on dit aboteli biso bana, la femme légitime ya Alain Mabana aboteli biso bana. Lelo awa baka impolitesse de la mort eyaki ezwi ye pendant abelaki pendant plus ou moins 2 ans, hein, azalaka malade ti lelo Nzambe a décidé azwa servante na ye. Donc on peut rien faire. Donc lelo ndeko atiki biso, esalaki mpasi, mais on peut rien faire. Paix à son âme. Voilà. Bon, voilà, président JP, il paraît aussi que lelo eza jour anniversaire ya libala na bango, 22 ans depuis ba balanaki ensemble. En fait, akufi na nini? 2 ans ya maladie, ndeko asouffrir makasi. En fait, bandeko baotala biso mpe bayeba nini vraiment dérangeaki, mpo tomonaki déjà na baécran na bachaîne mosusu mpe alekaki déjà kosenga lisungi grâce à mama na biso Denise Nekero nde apesaki baartiste bacarte ya bacarte de santé. Tomoni baartiste ebele bazwi lisungi wana, et puis y compris basi na bana na bango. Expliquer biso mwa lisolo yango te, eza maladie nini? Et puis par rapport ya 22 ans ya libala na bango, eza lelo ye bakufi lelo. Bon, tobotama, toyebaka badate de naissance na biso, mais mokolo kokufa, moto ayebaka yango aza te. Je pense mpona makanisa mama na biso, so ayebaki ya kokufa jour tobalaka ye, alingaka septembre non, parce que ye moko aza maître à temps mpe ya circonstance. Donc voilà un peu makambo etali libala. C'est douloureux, mokolo bobalanaki, mokolo mpe mama atiki biso, ça fait trop mal. Quant à kobela na ye, azalaki na cancer ya utérus, je crois. Bon, bandeko balobi lobi yango mpona pa komaltraiter ou malade na ye. Tout à fait, azalaki na cancer wana. Baintervention liboso basalaki, je crois barataki. J'aurais appris ki barataki première intervention et puis deuxième. La fois dernière nakei na ye, alakisi nga na libumu ndenge esalamaki ye, nde banga basala opération, barate. Tiaki ngai na bahôpital ya oyo ezala kota kitambo wana ya cimetière, azalaki wana. Donc bambo ebele basalaki opesi opération kuna, abimi tinda akufa fu na HG. Ezalaki facile te. Biso ozalaki batemps wana komona monene na bahôpitaux, biso ozalaki batemps wana komona na ndako, c'était pas facile. Et puis na diagnostic ya bamédecin, pardon. Akondaki nde bavi. Tout à fait, trop mince. Et puis moi, je me souviens encore, il y a jour mona kotala Alain, nabengaki, abi ah, toza na hôpital na madame. Ça va, nazwi programme na otala, na otala ye futo ezala na kitambo, nabosani nkombo nango. Nazwi transport ti mbula kuta ebeta, nakita na kitambo kota cimetière, hôpital mona, nabosani nkombo oya. Nabengi Alain: "Ah ya, nakiti, mbula ebeta kuta na kota hôpital, boza na chambre na mi?" "Non, touti kobima déjà, ça fait 2 jours." Ah, nayoka pasi et puis nayoka esengo. Pasi d'abord, naotala mutu, moto yango esi babimaki me ngai na poli mbula. Vous imaginez? Ah Nzambe, mais gloire à Dieu, loka babimi. Et puis nazongaki na ndako, tokutanaki na ye, aka kotika nga libanda. Alain m'a dit: "Mon frère, les médecins ont déclaré que madame aobika te, po déjà cancer ekomi na makila." Tu vois façon ndeko azoloba, de larmes aux yeux, miso mo. Mobali, mobali alelaka papa te. Mobali so aleli, seke aza na mpiaka. Mobali so aleli, seke douleur emati ye. Tolelaka na deux voleurs na seke mpiaka esali moto azolela, akomona solution te. Et puis na douleur na mosi, omona mai misu ekomi rouge, mai misu etamboli. Ngai na bino, ah, mpona okipli na bi, est ce que bango bamédecin balobi bongo? Est ce que eza na motu moko akoloba ainsi dit l'Éternel te, ou bien motu moko akobondela ye mpo na ye te? Est ce que so omoni bapasteur bibu nasalaki effort, natuli bongo ndeko na biso Jean de la Foi, omoni ye abi, ah, oyebi ke pasteur azo okipe na mamba batelefone, machin machin, mais nakosala mo effort wana. Mais bon, pesanga devoir wana, moi je vais le faire. Ok, quand le même jour je suis nakomi na ndako. Nabenga ye, nabenge, nazwi, nayebi ndenge Jean, boni bien, toza na problème moko urgent, ezosenga intervention na yo. Nini? Nayebi nde eza na problème mpo nga so nabenga ya mbamba moko, hein. Nini? Nayebi nde non, eza na mwasi ya Alain. Oui, bakomeli nga sérieusement malade, bamédecin balobi tel. Atako bamédecin basali diagnostic na bango, akende, mais ngai nayebi ke Nzambe azali. Soit tokoyambisa Nzambe, soit tokoloba ako bapopo moko akobimisa abi ayi na Nzambe. Nazokende 24 ya kufu, mais mpo oyo obengi nga epesa mamba urgence, nazoya. Pesanga adresse, napesi ye yolo, ayebi mpe nzela bien. Nga monake nazwi ye na kil marché ya Kapela. Et puis nabengi Alain, nayebisi ye nazwi de la foi, tozwi. Azondima tabi de la foi, yo ozwi ye? Nabi oui. Ah, nabi oui, tozoya na ye. J'ai compris akini espoir mpe asepelaki. Toye, tobondeli na ndako, tokoti na chambre de la foi, asali prière oyo mama alobaki, alobi asali prière. Bon, tout ce que Dieu fait, bon, soki Nzambe akodécide ke okende, c'est bon. Soki Nzambe akodécide ke asala ngolu, gloire à Dieu. Et puis ça fait ba 2 à 3 semaines, hein, depuis tosambela mpona de la foi, sambela mpona ye. Tokoki koapprendre lelo le 25 na 2 heures du matin, madame atikaki biso. Voilà. Voilà, madame atiki biso, président. Alors na kati wana mwa mbilinga mbilinga ebimi mo ebele, hein? Donc toki bandeko mosusu koswana eza ekoti entre famille ya mwasi na papa Lema. Bana baboyi matanga ekendaka oka misu babiso ekeka oka bakokenda te. Est ce que tu penses que idée wana eza bien ya kolongola matanga na lopango oyo to mpe lopango ndako oyo bango moko bavandaki ekende na famille ya papa Alain? Idée wana eza bien ya matanga? Na biso likanisi wana ekende Kauka. Kauka eza lopango basombi sika binde nini? Lopango ya famille ya bapapa Alain. Non, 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 non. Mes frères, nous sommes des Bantous. Je dis sincèrement au nom ya Nzambe akeli biso. Soki likanisi euti pa Alain, mon cher, nayebi koza émotionné, longola ekiva wana. Kosala erreur wana te. Ni komema matanga pa belle famille, ni komema matanga pa na yo. Parce que peu n'importe la situation, mama na biso avandi, bovandi na commune ya Makala, bovandi longtemps na Makala na ye, bodemere libana na Makala. Lelo mama na biso atiki biso na Makala, na même maison. Nous sommes des Bantous. Mpona ezoluka moko, soki eza Alain, mon frère, naobono sincèrement, je suis franc avec toi, longo l'esprit wana. Esprit ya mutu pendant 40 jours erodaka place moto akufeli. Alors soki bodéplace matanga, eza nayebi te, Yves, eza réveillon nde bakosala kuna jour nuit obe tokende ma tokofanda kuna. Pourquoi kuna? Bon, batali par rapport ya distance na bandeko bakokoya na komi na Kalamu kaka. Oh, batayo moko atayo, come on man, don't do like that man. Kosala bongo te, kosala bongo te. Nous sommes du Bandundu. Kosala bongo te. Madame na yo, bovandaki nde na ndako wana, bilamba na eza na ndako wana, esprit eza na ndako wana. S'il te plaît, mon frère, honore ta femme place akufeli. Bongo bamama bovandi longtemps na quartier na bamama mikolo wana, bayebaki madame na yo, baami connaissance, bayebaki ye. Parce que bakosala ndenge nini matanga mpe bongo yango na ndako te? Tomi lela ye kuna, mana ndako ale mpe ezalaka nango bien. Mais kozala mpe emplacement ta mosusu mpe kote mosusu mpo bato baya. Baya wapi? Kuna mpe eza na mwa kati. Kati par rapport ya nini? Bo petite so akufaki Diana, eza kutu mosika koleka Alain. Bato bando ya te, yo ya matanga Diana mpa na bango te na Makala. Papa, mini ozoloba na kambo mama, ezaka de l'avenir Kikwiti, so Kipata mpe Kikweta. Papa, kama te, yaya, yaya, pardon, yaya, pardon. Soki omona mabe, je m'excuse na bino teke ton frère. Soki olanda eloko, je vais t'appeler. Esprit oyo ozwi kodéplace matango, osali faux. Ne croyez pas que neti bato bayokanisa bato soki eza bato ya bamatu vi nde baya basengi badéplace yango wana. Yaya, ntango madame abela, tozalaki wapi? Toyaki na babaa nini? Ntango madame ando abela, tous ces années tovandi na madame no wapi? Yaya, raisonner mambo osala. Je n'entre pas dans ma famille na bino, mais étant que ton frère, étant que humain, nous sommes aussi des Bantous. Est ce que yo okanisi bamama wa mikolo bayebaka madame na yo wana oyo nyonso bamapa na ntongo, banyonso ya basucre bakokende wasi? Tu es sûr bamama balanda kuna bodélocaliser matanga? Est ce que sikoyo kuna bakopesa? Ah, comment moto ko boimagine te? Namoni ekeka te na sala major ebisalili, kasi mpo namoni epa major nde balelaka kuna, batiaka espace moko. Omona mpe plus bato soki moto akufi, bamoni peut-être endroit wana eza Eh, eza mpenza bien te mpona korecevoir bato bakoma kochange bango luka ata mosusu basalle de fête soit bachange place moko boye oyo ekoki recevoir mwa bato ebele parce que papa alain mabana aza motu mpe asala kombo quand même aza artiste akoni te par rapport a bato bakolanda ye madame na ye nde moto akufi natuni eh, diana bayelaki ye wapi diana makila ayebana te diana po répondre nga diana makila eh, petit na biso dikando peut-être eza mpe baexigence ya famille peut-être toloba non mais ye moko sikoyo ye moko eza tant que chef de, de famille a décidé autrement pas, eh, eh, papa oko décider mm. na sous émotion mm. na sous contrôle il faut d'abord omoni na vie il faut tourner la langue cette fois faut raisonner plus loin Alain totangi mpe mwa ndambo na baklasse hein. toza mpe mpe ya baculture ebele mpe toza nous sommes des bantous tu t'imagines est-ce que babandeko ya, ya, ya mamicho bakondima okende na belle famille bobi toza batiraime esala ese bakondima eriske esalama fissure olela madame no bien te yaya tika eloko wana folela ye tala meme onovanda malweka si tu savais que bango bodeplace ebembe fallait odeplace déjà madame na yo kovanda bopesi bapesi yo porte epai na bino na kauka bovandi na bana na yo donc bokende na bana mama kuna bobimisi so locataire moko kuna bovandi déjà kuna amatala mama aza na hôpital ayaka wana bolongo bozwi mbongo ya garantie là on devrait comprendre ke akufi na lopango wana mais moto akufi wana te oza mokolo ofutelaka ozali kuna orene mpe espace mpe eza ebele balabala mpe eza monene salon mpe eza monene ebembe eyaka so na ndako te bana babuki ndako na butu ocomprendre sikoyo ke espace ezali monene okoki oya mpe okei bariske nini otiki ndako no vide eboso bakuluna baye babuki yango mama soki bozo prétendre xy oya otala yo place yo ovandaka nde oya otala yo soki alingi ngai nayebi tika mundueri ntango bapasa mundueri toza mosika mundueri ntango ya roja akufaka balongolaka mwasi nde alongolaka na ntango na lopango banofutela mundueri mais par rapport à bobsec na yo omonaki ke bato balobaki bakende yango nde bayaka nango na fikili badeplace non wana ayaki matanga hmm. papa réveillon be nuit eh, nuit nuit oyo basalaka soki tokoki tolela bibima eza mosusu hmm. bokoluka salle bolali un jour wana et puis le lendemain bokobimisa ebembe bokokunda eza différent na motu tata mokolo ozwi bilamba na yo na bana no bokei mpa na bino na kauka il peut pas faire ça koma papa lopango mama lopango na toronto city eh, bango batieli biso baterrain kitoko na maluku 20 sur 20 na 4000 dollars apa mokomi papa lopango okomi mama lopango awa toza na concession eh, toronto city toza na commune ya maluku na ville province ya kinshasa na république démocratique du congo nde tozwi concession toronto city eh, après avoir kosala baétude nyonso tout ya immobilier foncier et tout na ya geo localisation tout pour que pour que to pouvoir kosala situation nyonso concession ebandi awa nde okei ti bozomona baborne oyo à deux entrées ya raccourci ya makolo na entrée oyo ya motuka donc raccourci ya makolo c'est-à-dire à 15, à 15 minutes boza déjà na makadam oyo ya molai bino moko boyebi c'est juste pour dévier pour que nzela ezala fiable donc c'est un peu ça na situation nyonso tout nous avons les avenues les grands avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres alors que ba parcelle na biso ezali ya 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés voilà du fait que nous sommes juste à l'entrée nde tozokende eh, na cher caméraman pour que to visiter nyonso tout la réalité vous voyez les bornes sont là les bornes cadastrales et puis to, to, to visiter nyonso tout parce que situation eza molai concession eza monene tellement vaste Santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depot na nga yango oyo esika nasalaka ba formule na ba solution na nga. Merci na equipe mobimba ya Maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Solo solo na ye aseneti mama otala et puis eh, expliquer biso euh, nini esalemaki na HJ yo ozalaki wana et puis voilà toyeba ba détails mosusu ndenge nini se passaki avant sa mort est-ce que papa ale azalaki est-ce que est-ce que est-ce que bon ya ba ba détails mosusu on peut pas dire ça à la télé aux la télévision peut-être euh, moi ba intimité peut faire ça là. Eza te soki moto anobwaka soyi po fo bakite anobwaka soyi mpe obi mobali na nga aronflaka. Ouais, comme déjà bagaffe bakobenga na libala. Il y a des aléas, on peut pas parler na télévision. Mais oyo ezali conseil take ami take moi je suis son frère. Nalobaka yango eza lelo tozoya kotala mama aza malade. Mama azobela azomona biso mais ntango mokolo un jour Nzambe akobenga yo omona bato bakolinga to délocaliser matanga. Mpo nini biso toya na mituka na biso ekota nzela nini? Tala congolais, tala esprit. Tala esprit lelo o imagine. Obi fidèle avanda na moseka parce que admettons tobeka artiste moi avanda na tina na vandaka kadiombo tango tosala yango ça pas été hein na kadiombo. Tokenda mitende hein. Mais pourquoi eza pe moto akufeli mwasi na yo yaya honore mwasi na yo ko si te pesa ozokanga lupango baba eza monene makala eza nango te on va menacer qui bato balala mpe libanda te et puis bato yango baolela eloko ezaka bana quartier nde bakozala balela est ce que odelocalize na bana quartier obimisi ebembe ya mwasi no mopaya omoni ntango todelocalize ebembe tokoki kolela wana na toza na yolo tokolela na barumbu bato ya barumbu bayebi mpenza moto wana te e nani yo ote ebembe mpe outi yolo ya bayolela na barumbu non mon frère raisonne un peu raisonne un peu il faut ozala wana bato baya kotala yo wana soki moto alinga aide yo na pasi amoni ma sote mama ya bambula sote bakala aye c'est ça l'amour et compassion toyebaka bongo alors tokende ovanda biso na bagombe po toyebi ke juste ozwi baproblème bana biso tovanda na gombe non non yaya yaya tika yaya tika yaya alain tika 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 ata kutu président niati akolinga yango te tika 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 alain oza masa na ngai nazoyebisa yo je t'aime beaucoup masa na ngai alingako mingi zongisa dadi dikambala pourquoi todepasaki corps na ye te todepasaki matanga te ana papa na ngengi toleki na ngengi batatuka lombo nyonso bakufa wapi bamambriko eborbwer bamasamba oyo akufaka na mundueri wana eza différent ntango ozopesa baexemple wana wana eza eza bango moko wana sikoyo oyo tozobeta lisolo mwasi ya artiste artiste ye moko a décidé autrement abala ye aza femme légitime na ye c'est ça là partout où attention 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 il faut communiquer na deux familles bobi bobi loko moko capital tous les deux familles batiraillement esalama mais baza kuna tu tu crois que nde base batiraillement na bakokende na belle famille na ye oza sûr tout ce qui s'est passé oza sûr yaya bopesanga raison maloba na nga eza debit boyoka bakwaka parce que la famille ya mami ti bakolinga oke pa famille ya alain te qu'on se le dise ouvertement mpo déjà basali badispute bakolinga oke kuna te pourquoi déplacer kuna parce biso totikala awa tolela ndeko na biso na ndako ya novanda basani na ye banzungu na biloko nyonso motu soki akufi nous sommes des humains place ye akufi place esprit na erodaka wana pendant 40 jours esprit na ezalaka wana esprit ya mamicho eza place eza na nini na kauka so tu vois que so balamusa ye mamicho babisi ke tolelo na kauka nanga accepte peut-être yango ba non non olelanga belle famille ndeni si kasi nete etienne alors tosalaka ke soki bato neti ya lubumbashi akufeli mwasi na aza artiste aka akufeli mwasi na na kinshasa bakolela na lubumbashi batya matanga na lubumbashi mpo aza moto ya lubumbashi Merci président, tokomi na biso na suka. Je crois bien euh, ndeko na biso mpe Enitumba accidenté euh, lelo deux mois na ndako lokolo eza ya kovimba makasi est ce que orendre déjà visite ya kotala ye mpo euh, voilà mwasi mpenza ya ami na ye ami na yo proche dadi likambo oyo bato bayebaka oyo olobaka parrain na yo est ce que est ce que rendre déjà visite toloba yango ya solo oyo bino bozalata mavwanga obima mosu totuni nganti ata otubi câble mais bakosepela nango te dede ya balolo obiki tobi ntango akufeli mama ida nakoboka nango mama ida nayebi oza na succès mikolo oyo mama ida mwana ma docteur songa bao mathieu mbini cbc staline masala napesi bino epuis pasteur betuel oyebi ki eni oyebi ke eni azwi mobali oui wana toyebi oyebi ke ndako ndako ya sika oyebi ke eni aza mama na bana na biso ya vie wana toyebi te wana toyebi mais aza veuve toyebi yango oui aza sous veuve te parce que ba jeune nyonso nayebisa bo basa bapululu banani bamache oza na ba jeune fille boza ba veuve te nzambe asala bino grâce bozwa ndenge eni azwi oyebi nalinga eni mingi eni nabengi ye abi ah papa boni nayebi eni batela bana malamu nalingaka eni mingi na nyonso tokoloba na télévision te l'unique ami ya dadi oyo arendaka visite régulièrement c'est moi l'unique je vous dis bokoti na eni c'est moi et puis nabengaka bana et puis so yabi papa est venu babengaka papa est venu donc lelo tokoloba eza yango interdit te ndenge eni aza wana abali ne mobali mosusu bacamarade ya dadi baki rendre bana visite to ye eni est ce que eza yango mabe te non. Aza na casquette mosusu. Toyeba te. Eni aza veuve te. Akoma madame X mobali na bali. Mais nos enfants nous batikali dikamba la vie. Bana nde baza ba orphelin. Eni aza veuve te. Moi, ba camarade te, baza ba camarade songo ntobo bango te. Moi, ngai nde j'ai le droit ya kotala bana na nga. Po mosusu boya batia basongo ntobo ba nani omo moto obengi lokola moto simise aya kotia makambo kaka tia polémique na kati place ezali te. Mais moi, par respect na ye, par respect à Dadi, je vais aller voir les enfants. Moi, contribution, ah, bana mamunga, moi nini, c'est ça ce que nous voulons. Mais vie privée, ça ne nous concerne pas. Moi, j'ai aimé. Mais tout le monde émission na yo. Nabi, Dadi a koufi. 2 ans, 3 ans plus tard, bobala. Pour ngai ata na samba ndoya chaque jour te pona soutenir bino na bana. Mais du moins vous mutu moko aza digne responsable, oyo aza bino en charge. Je peux passer voir les enfants mais pas vous. Voilà. Mais quelque part toloba esali yo mpe bien komona mwana ya Dadi Dikambala ya liboso na poto ase retrouve na mikili Dati Turquie. Eh, Turquie hein? Voilà, Turquie, il paraît kala mingi te azokota nde il paraît ba démarche. Eh, makambo ebele ebele Dati quand même ça va hein? Komona mwana na bino a déplacer mwana ya liboso Dati. A s'occuper na baleki na ye, ce qui est important. Et puis euh, mwana tika kosala ba interview ozosala wana contre mon ami. C'est ton père mais c'est mon ami. Tant ye aza papa lo moi je suis ton père. Euh, émission mosusu osala euh, sur ye ne fait plus ça. Oyebi émission nalobi otala ngai kosala yango te. Togarda toujours mémoire pieuse ya bawa. Naloba no loro mota basa pierre tombale ya Dadi. Opesa nga raison. Bayebaki na mwana bi mwana aza na pouvoir si Dadi te. Il faut bozwa bandeko ne baboyaki suite esali nini. Bazongaki kaka bazwi bandeko na ye. Dadi le parti mais na cadre tokanisa tokanisa Dadi. Tout le monde peut partir mais le roi tokanisa tokanisaka Dadi. Coup de chapeau à toi ma fille. Bonne chance na yo. Singa joueur abengisi ye. Eza eza idée bien. Soko abima na transit mais prends soin na bandeko na yo. Oza na fardeau batikeli yo. Ne regarde pas maman, maman va bala, maman va famille na yo te. Tu es Dikambala. Tu resteras à vie. Ti mokolo yo okufa. Nayebi ko changer kombo, mais otikala na sang ya Dikambala. Prends soin na bandeko nyonso Nzambe apamboli yo. Voilà. Président, pardon, Yves Pan, président, l'autre fois, tozalaki na yo, tozalaki no visite moko epai ya Mama Nzita, malgré tout, tomonaki ye te, mais bato bakommentaki wana. Babi papa salaka oyo ya yo, kosala eh, ba, ba point mosusu peut-être babaki, il fallait pas toucher, sala quand même oyo ozosala. Neti ba point Eh, ba point mosusu peut-être elobeli kaka, hein, nde ba mosusu bakommentaka toyebi. Mais par rapport tozongi mwa moke nsima po tokomi na biso deja na suka émission, tozongi mwa moke nsima. Par rapport tant tobeti lisolo ya mama na biso Micho auto okende pe à son âme, est-ce que tokanisa pe akenda quand même ko rendre ye visite parce que yo oza association, oza fondation oyo quand même e visitaka ba oyo baza vivant na ba oyo ba batika bakenda quoi. Okanisaka bango est-ce que ozwa pe temps na cadre ke ya fondation ou bien na ndenge moko boye ke o rendre artiste na yo ndeko na yo camarade na yo Alain Mabana et puis mwasi na ye mi. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela et puis difficulté ya kofutela bana Minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Et puis liloba liloba na bandeko baotala biso par rapport mm. ekomeli bino et voilà na artiste oyebisa bango nini programme et soki ezali déjà okoki kopesa na bandeko baotala biso numéro de téléphone nino mpe ezala mie pour que bandeko babenga puis bazwa quelques programmes mpona matanga. Voilà. Bon, en fait, naza na Ngomba Kinshasa, plus 243 89 89 97 076. Plus 243 89 89 97 076. Obenga ozwango be na WhatsApp, be na WhatsApp na ali, be na Facebook Jean-Paul Massamba, omona ngai. Nazonga likando nde ntango nazobeta lisolo oyo napolaki mbula yo ozalaki awa te. Je l'ai bien dit que nakenda kotala ye tant de fois, napolaki na mbula na kitambo putain na boso bapesa bango wana na compte ya fondation to na compte na yo moko mais, mais non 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 attention, toza personne na personnage. Ba bilo mosusu nga nasala yango tant que humain, humanisme etindi nga na kosala eloko wana na drainer la fondation na kati te. Nake na cadre humanisme, mwasi na biso toyebaki depuis bobo mwana, nake korendre bango visite. Soki napesaki loboko oyo oyo ekoyeba te, mais je l'ai fait. Ala aza wana, botuna ye soki Masamba fait. Et puis naloba makambo nalobela yango déjà ke ah ozobela tozoya te, mais ekoma boye, le malheur eye, ekoma bacaméra machin machin, baye mpona ba 1 2 3 tosala makambo. Naloba makambo yango avala manganga déjà prophète. Vous voyez nga déjà na ya maintes fois tala ozoexplike ke alakisa ngai ndenge kutu mefe basala opération, toloba toseka, asalaki barete, azonga ti akomi ti na ye na de la foi. Mais je l'ai fait. Mais quand j'appelle de la foi, de la foi azali membre conseil na tokanisa ntango na ye na ye wana, c'est tokanisa moto eyaki wana. J'ai appelé le pasteur parce que ngai naza médecin te, mais ye azali nganga par excellence, mosali na Nzambe. Na ye na ye asami mpo na ndeko, c'est fini. C'est tokanisa qui est venu rendre visite à notre défunte maman. Donc tosala yango maître structure oyo esalamaka ezaka tokanisa. Toza à l'honneur et mémoire des artistes, mais azali mwasi artiste mpe mwasi na biso. Je fais déjà mon pas, nakenda kotala maintes fois. Ala aza vivant, akufi te. Otuni ta camarade nanga Sela koloba e nayela ye pasteur Jean-Paul Mayata de la foi na ndako, basali prière, tokei. C'est la contribution. Qu'est-ce que vous voulez encore nasala? Le petit tozela programme de ali boye akufaki kaka lelo na 2 heures du matin. Famille s'est réunie, yo moni batiraillement, basimba simba, mais on va prendre une solution et réunie te parce qu'on ndenge tokotya date oyo tokokunda madame na biso après consensus tous les deux familles fait vanda ensemble mpo bakundaka mutu mutu moko te et puis aza mwana ngani. Donc tosolola toyeba ndenge tokokunda mwasi na biso akende na paix. Mpo na baartiste nayebi ke bozwi shida ya tapage. Merci beaucoup. So maloba ngai alobi ya Alain otala yango, oyoki mpo ozongisa matanga, honore mémoire ya mwasi na yo, quel que soit le couac, zongisa yango na makala. Boza mutu so mpo oyoka ngai te, c'est pas un problème. Ngai nalobi nabi take voyant, l'homme prudent voit le mal de loin et se cache. Baeffet ba personnel ya mwasi eza na ndako wana, esprit ndenge orode wana e bana no baza place wana. À ton âge na niveau na so tokomi baparent, totiango pa tokende yango epa baboti na biso. Lopanga famille ezalaka bien te, amoke bazala bakongo na se trompe, mais nzoka nde aza ni moyanzi mpe azalaka mpe mokongo te, mpo baparent mingi azalaka lopango mwa famille. So bazwi ebemba, bayaka nango, bayaka nango ekomi nango asala de fête. Soki pata mwa mabe, bakie nango pa major bisadidi, bomona yango mabe te nde bato elese bango. Mais je dis que la vérité, ça fait honte et ça fait aussi que moto anda émission eza humain, on peut pas. Soki ayeba ekele ngaka déplace yango à préméditer, peut-être madame anga azala te, je souhaite pas. Fallait déjà mikili na kauka avant mwasi bakomi ovanda kuna, bazwi porte moko kuna, bazwi nini, akenda hôpital. Soki akweya bia mwasi nanga avandaka awa. Mais subitement papa mokolo na bana bozonga lopango ya famille mpo badeside bepesi nango vanda eza nde boyebi eza meilleur te. Bacamarade babokota makala, ye aza makala kaka na ebandeli awa Kikwiti Kipata, je crois Kikweta. Mais toya matanga ya Diana soki 8e avenue na kati. Mais ngai mo epesa kuna agressaki mutu te, lomo esalamaki te. Yaya kosala eloko osala, kosala eloko so olingi osala yango te, okohonore madame no te. Honore tala mpe bamama na quartier bayebaka mwasi na yo, bato tu bayeba mama quartier. Kotala mpasi, oyokela mpasi, ovandi soni te. Je trouve ça mal. Okende yango kuna mpe enterrement, ozongisi mpasi ono ovanda, osali nino juste. Tant mieux bolonga bango bodéménager, mais soki ozongisi place wana, osali eloko moko te. Vanda vraiment raisonner. Je vais t'appeler mon frère. Eza caméra na lobi yango bato bamoni ke lese bango. Veuillez m'excuser. Nayebi ke botia ba commentaire. Mais j'ai dit ce qui est dans mon cœur, puis nalobi vérité. Nayebi ke vérité blessera, mais eza vérité. Nous sommes des Bantous. Nous sommes des Africains. Voilà. Merci tokomi na suka président. Un mot nayebi te soki dédicace ou bien nini okobakisa lisusu. Napesi yambo mbote azozela libanga et puis Papa Moussa, Kokoda Nzombo, Mama Mabele, Mama Moseka, Clémence Massamba, Sani Massamba, Vega, Mathieu Mubindi CBC, napesi yo mbote, Ebuka Melo, Patricia ma nièce, Lisa, ma nièce, napesi bino mpe mbote na UK place bozali, Zizel Boko ya baboko, mwasi loboko pete. Napesi yo mbote leki na nga na Canada, napesi bana tokanisa nyonso mbote, les artistes nyonso, donc oyo bazwa occasion batala oyo yaya tokita yaya tokita tolela madame na biso totika ba tapage ba mati vu. Nayebi ke bokoya encore ki ba pare bakokende yango kuna nde bozo penser. Nayebi ke bokoya mais c'est déplorable. Un jour yo mpo okende. Tozalaka te mpo tosala fête tosombi bilamba sika lobi mpo yo okende. Nzambe ala pambola mpe yo Yves Pan et puis na yo moko second Kapanga. Nzambe apambola mpe bozwi temps na bino tozosala ba émission. Je vous love tous. Nzambe alola a bénir biso. Vive Tokanisa. Mes condoléances sincèrement à la famille éprouvée à Alain Mabana. Nzambe apambola biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc je crois bien bolandi ndenge président lobi eza souci ya baartiste mpe ya bandeko oyo babungisi mwasi na bango. Azali mama oyo azalaki na biso bien, toyebi aza pembeni na ya Sele, tokosala effort ya koluka mpe ya Sele. Et puis Makati oyo azali bongo mwasi ya papa Sele Masasi Kabamba, Azali tozwa ye, Masasi. tokoluka ye pour que atémoigne mpe mpona mama na biso Voilà, Micho. bazalaki na ye ntango Bazalaki na ye, azobela. voilà, toyebi ba état oyo makambo ngo ekomaki na niveau moko boye. Ben voilà, toloba nini Nzambe apesaki azwi, c'est ainsi va la vie. Nous sommes des pèlerins sur cette terre. Et comme il est, lobi pesa tourne biso toloba te Nzambe mwa yebi kaka. Merci Yves Pendant, ça en est fini pour aujourd'hui. Merci. Ndenge bolandi biso na ba différentes chaînes biso, bo s'abonner, bo liker, bo partager. Tous les là na ba oyo baza kolela paix à son âme et à maman na biso Micho et puis ba sincère condoléances na biso na papa Alain Mabana na fa et na ndenge ba père de maman Micho. Tokutani bongo na prochain numéro. Merci à Pierrot qui est derrière la caméra. Bye. Naye nakosanga na nga liboso ya Nzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisenga senga nzanga lona ye. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye, bato bakolia pe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata pe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda pe na nsima na ngai. Nalebi bia bisenga senga nzanga lona ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola ngai Yesu, Yesu. Le, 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 lesa wafako. Le, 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 lesa wafako. Watitishina, watitishina, nsambi, watsenzelela. Watitishina, watitishina, nsambi, watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mokatanga, lesa. Lesa mokatanga, lesa. Lesa mokatanga, lesa mokatanga, ye. Lesa mokatanga, lesa. Alléluia. Tshilombo, Tshilombo. Nazoyemba, opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambelasambela, opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina, opekisanga te, oyebi te makambo Nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza Nzambe bosolo, oyo naza koyembela ye nde Nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza Nzambe bosolo, oyo naza koteya ye nde Nzambe libela. Lelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo.